Comme moi, tata, moi, on a fait voler mon centre. Bande Kolangaï, bana ya papa Simon Kimbangu. Mbote mingi, nabisika biso, bino bozwami, totombele bino. Mokolo moyenga, molamu. Pe emu, un bon début de mois de septembre. Que ce mois, oyezali, mois, ya naissance ya papa Simon Kimbangu. Et memela biso, ma pamboli. Nzoto kolongo nu pe réussite na activité na biso nyonso batata na mama ndenge ka tolobaki tozali d'abord ko commencer par ko présenter bino ba excuses pona émission na biso ya la fois passée ndenge bosala ki biso ba observation ke émission ezalaki penza na qualité ya malamu te. Je crois que c'était dit na débit ya connexion na biso ya internet na niveau ya ndako. Dès le lot, je crois que nous avons pris toutes les dispositions utiles pour la émission et les cas malam. Donc, mbote nabino nyonso eyenga elamu ndenge touti koloba. Batata ma maman, na émission à lelo to kosala moi résumé. Il y a émission oyé passa ki ndenge bomona ki zalaki ko bégué. Ba bég wana e utaki na mauvaise qualité ya connexion, ya internet na biso ya wifi nanda. Ndenge zali bomesa na biso ba tata na ba mama biso ndenge to ko rappela kabino ke biso ba kimbangiste mukumba ya ko sambela pona kimia ya mukini ya onde ba papa ba ngomisato ba tikela ki biso nde ya ngona to ko senga to ko tia nzembo oyo to ko sengela kimia ezala na mukili bisika nyoso bitumbe zali ko bundama tata nzambe kolo Yesu Kristo na tata molimo mosanto ba kanisela biso ba tia kimia. Kimia tozali kosenga, tozali kosenga kaka kimia. Tobo sanaka teke biso bakimbangiste, soki biso tozali kosambela na ndenge ya solo nde kimia ekota na mokili. A travers pe kimia o tozali kosenga, tozali pe en communion na bandeko na biso bakimbangiste oya paroisse ya Mwambasa kuna na Ituri. Oyo bandeko na biso wana bamusu bakufi, bamusu bakangami, bamusu bakoti zamba. Pourquoi? Parce que ba defandaki mabele ya papa Simon Kimbangu oyo banguna balingaki bateka bango lokola baboyaki keteka ma bayaki kutumba bandako na bango kokanga bango pe batie bango bamusu ti lelo bazali na boloko lobi tozwaki penza nouvelle te toyebite soki babimi. Nde eloko ka tozali komona mawa pe pasi ya ezali nonchalance ya ba autorité na biso ba kolimisa biso parce que biso tozali lokola eko bambuta bamona kaka teke to kritikaka bango mais le musu po komona likambo bayebaki te tango biso tokoloba ngo basutuki parce que toza kokamwa ke président du collège ya RDC ti leloyo biso to yebite soki ba disposition nini oyo ya jui pona bandeko oyo bazali na bitumba kuna o bakangami mama moko kutu ya selo akufaki bomonaki meme ba image siko tozali kotuna ba conseiller juridique na biso oyo ya Lingomba musala na biso ezale nini na bino bambuta na Lingomba kaka ya kokangisa ka bandimi na plateau de 15 kuna bandimi soki basali kaka mwa remarque tout moi manifestation ba soda ba ye ba kangi ba memi ba tuna bolo mais oyo bandimi ba weli mabele ya papa Simon Kimbangu ngai na mekai ko benga pasteur wana ya Mambasa po boyebi ki ngai kote wana na buka na kate na zwa ki ete na tindela ki ye audio ye pa répondre nga mena ebite soki manque ya ba unité to ya ba mega il n'a pas été trop clair et puis ezaki ya mukuse kataki maloba na isila ki meme te.
depuis wana bandala bandai ko benga ye nazo ko ko so ete ndeto zali ko senga na ba mama surtout mama oyo sala ki audio nazana ngo ya ko loba ke yo ke ndai quand même na prison au même ko kaki ko même massacre ya loso tout ça biso nyoso peto zana mwa mike mike oyo to ko ko sunga bandeko ce qui mama no ko ki ko se manifester oyo ko ye ba ye apesa ye numéro na ngai de manière que toko mana aye bisanga ndenge nini ngape na ko ko tinda lisungi na ngai ke bana ya papa simon kimba onki angani bali ata mkolo moko comme ça et bambuta pe bayoka parce que normalement na bakaya bo je crois que président du collège fallait tinda délégation batata ma mama bisole to lobaka mingi bakanisa kenye ba musu bazali même na point wana ko loba pona papa simon kimba onki angani mais papa simon kimba onki angani azana musala mingi et puis faut ba comme c'est la information batwana nyoso bakonzi wana atia bangonde mutu faut ba pesa ye information. Moi je vais vous donner un exemple. Bisole tozaki na mbandaka boyoka kake tata moko na kombo ya Njoli asalaka revolte. Donc asalaki lokwa kabola ki lingomba aye kutu ko bengana na ba parents na biso nyoso na na mission po azwa ki 80% ya bandimi et atei bango ke ndenge zali wana bilake koki nenge ba komana bible foto yendo ko bengana mindele po papa simon kimango alobaki mundele akoma mwinu mundu akoma mundele baba ndeko lala na paroisse ko sala ba biloko moko isuki ya ndenge nini toyoka un jour très tôt le matin ba bimi ba kei na ville o ba yebi mbadaka ba ke ko bimisa na ba sango na ba paroisse tia mubulu ya grave tangu sango komi pa president mubutu balobi ba kimbangise ba sali mubulu na Nambandak président Mobutu abi oh na kimbangis ngana yeba ke na vanda na ndaku bien que na zagi mwana muke na moni jeep ya basoda ye déjà na papa yolo Evariste bakangiye déjà minote papa mabeka Samuel minote donc etingala ki baye ko zo tata na ngai pe minote parce que au moins trois responsables bango baye baki église kimbangis bangwana papa yolo na deux pasteurs oyo papa dernier ndatinda ikuna kota na boloko mais sango wana lere koma ki pa ya papa je crois que le lendemain ba parents bazaki libéré et lere ko landa batu wana ya Njoli nyoso batiaki bango na prison papa sengi mesure de clémence ke balongola bango na prison wana baya na bango na prison ya Kinshasa bayaki na bango na Makala tinde bafandaki na Makala papa sali sur intervention pa ya Mobutu babimisi bango. Et pourtant, batu basala ki mabe. Tango ba bimisi bango, ba papa nyoso ya bangalo, bo bandai komona na lutendele wana, nde bango wana. Mais pour nanini, pour na information, koma ki pa ya papa. Bon, siko biso bambuta, ba poste wana tozwa. Kaka suki bandimi basali mabe, toza mo pesa bitumu. Me bandimi ba bundeli mabele ya papa Simon Kimbao. Ti lelo, même représentant kuna tozo yo kake, aza même pa komona na. Parce que Ituri, Fouezalada, représentant provincial, pe mo bimba yanani wana. Nde yango tozali ko senga, bisonyo soto la muka, to tele ma pona likamwana, pona to meka, kosunga, bande kona biso. Batatela ba mama nenge na lobaki ke emission na biso tozali na mwa makambu. Ibele ya koloba sito ke to sala résumé ya emission passé, toza ko surveye, bino pe nenge boza ko landa, soki bo moni mwa kokoso, directement bo komelanga na za ko tanga bino, poto yeba ko améliorer nesiko yo nenge za bo mesa na biso nzembo na biso ya liboso to ko bandela ka programme oyo papa Simon Kimbao kyanga ni apesa biso si lwa nzambi ukanti la musala mwa nzambe to sala musala na nzambe na solo na lokutate voilà tout pesa na ba conseil jamais ya sala lika moso voilà bambuta soki tozo tambola kana desordre mi kolo pesa liko posala soki biso ba kobonde la to mi pesi kamo ko katama to kota na ba desordre te
Ukantila bon mama toyo kalibondeli na biso toujours et pas ya papa mfumwambanza surtout que nene tobi toujours que ça l'effort ya ko bandela émission passée nde to bon mama toyo kalibondeli mokumba seye mana ye manda grela kuno mele kwande takanzambi. Il est comme Jésus Christ au milieu de nous. Comme à chaque fois que tu fais ça, je te simba, mon ami de l'âme, je te conca, ton chamade mal. Quand je te suis venu, quand je te l'ai trouvé, je te fais ça, ma porte est pour le cala. Anak saya baru beli satu, baru kalau di sini tu dia semula pun dia tak semua kembali. Dia mesti dah kalah dengan kat. Kalau makan dah yang tinggal sana pergi tu, kamu dah mula kagak ko, mula mula uang pun dia tak punya. Dia tak mahu nak beli kembali, tak sediak sah. Kalau awak sedang bisa kerja tu, bawa sebab mana, bawa dengan kamu nak salah. Bangga kepada kepada menjadi lah. Sungguh bangga kita berkali ti. Domen sami berusaha menangkum bagai sejauh mana yang mana beli. Amin. Amin. Toyo kanan unzembo batata na mama zala muinda yo mundi mi atata kimbao. Zala muinda yo mundi mi atata kimbao. Mokili mokime pesa meriyo Pangwe poki panda sango ya tatanzambe Mangomba maso malanda se Mangomba maso malanda biso Salamwinda ya mondi Biso siko lingomba mofo malanda Biso moko tuzana bukabwani Biso moko tokaboli lingomba Pangwe poki panda sango ya tatanzambe Mangomba maso Bakulanda biso na nini Batata ma mama Tozana devoir mon nene Papa Simon Kimbangu Yali puta Ye wana kaka zako sala na Papa Simon Kimbangu kanga Ayaki pona ko siko na loposo loindo Na generasyon nyo son zambe ako tinda kamutu Na biso bafrike Papa Simon Kimbangu yenda tinda makipa ya nkolo yesu Siko biso foto zaraba model Bako landa biso na nini Nazako zela refren Bako landa biso ndenye nini Simba makasi mi be kompe O ete bapaka non pe baloba ete Balobi na bizale li pe na boyoka ni na entente na unité Po bapaka non baloba ke kimbangiste to zali mwinda ya solo Or siko biso kutu na bokabwani na koswana to leki na bapaka Batata ma mama ndenge boyebi émission na biso tokotanga ka mukanda mwa nzambe
lelo tokotanga chapitre yo papa dengenda alingaka chapitre yo mi tokotanga na Ezekiel chapitre 33 verset 7 à 8 Ezekiel 33 7 à 8 tellement batata ya mama est-ce que vraiment nata puis ce n'est na lobi chapitre papa dengenda alingaki yango mi chapitre wana ba lobi boy j'étais établi sentinelle sur la maison d'Israël et toi comme tu es la sentinelle si je te dis de dire aux méchants de se repentir et que toi tu ne lui dis pas et que ces méchants mourraient je les tuais par exemple à cause de son iniquité ton sang le sang de ces pécheurs là sera compté sur ta tête. Je te demanderai ce sang. Si aussi moi je te dis, toi sentinelle, dis à la maison d'Israël de se repentir, de marcher conformément à la volonté de Dieu, et que celui qui aura entendu cela ne veut pas se repentir, et que le peuple venait et qu'il les tuait, son sang sera compté sur sa propre tête. Batata ba maman. Chapitre on a dans l'inga le lobby hein. Tant que Mathieu yo mon conti, ils allaient l'église. Papa dit angéna ben égolo baké. Ils allaient une simple sentinelle. Abi Mathieu trouve une question spiritualité. Au contraire ceux qui Mathieu yo mon conti n'ont papa Simon dit mangez angéna ils allaient. Au commun des serviteurs, toko kende kenkamba. Tani ni papa Simon dit mangez angéna ils allaient à repos. Bah mon souper va bêta ma baku. Moi j'ai quelqu'un qui m'a appelé qui a fait 3 jours dans Kamba. A tenir pour 2 jours, mazo kokaka comme on a papa. Pas que parce que papa boy, mais parce que papa aza très occupé et bas circuit peignoso et comme moi peine na yewana, bas comme peine bas n'engue na bango bas sale la ka, mutu na mutu azali, na mutu na yo ya lingi kokoti ça. Alors, chapitre wana soki tozwa ki yango. Et j'allais qu'on concorde na sujet na biso ya émission ya lelo. Est-ce que le fait que papa Simon qui manque en gagne a l'obake na fungoli njela na bandeko bakendeki na 26 ba zonga et sa position de faiblesse? Oui, nga na moni bato 26 ba zozu ilango bongo to kokota po bomo na penda ki ba zozu ilango bongo que papa Simon qui manque en gagne a komi coincé. Ceux qui m'ont dit que moi, je suis allé sur le logo, mais or, il y a des sentinelles. Il y a des gens qui ont dit que je suis allé sur le logo. Je suis allé sur le logo. Si vous avez un papa, vous avez un peu de temps à 26. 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 Vous avez un peu de temps. Et ça, les gens, c'est vous. Il y a comme moi qui n'a pas tant à la tembo. Pourquoi n'a pas la ganza? Ou y a pas de télé melalika mouana n'a pas de gagnons. Malobi n'a pas de gagnons. Bande ko bozonga. Bolanda papa m'vi la te. Ne va tata ba maman. Avant tout, kota na maman na si j'en abiso. Tout ça, il y a quelques préoccupations. D'abord, tu l'as dit que le mois de septembre, tu as dit que événement, il y a quelques événements. Il y a des événements qui sont allés s'attendre. Événement, il y a mon nene, l'événement, il y a des événements qui sont allés. Il y a papa Simon Kimbam. Il y a les Pouta, à Botama, le 12 septembre 1887. Le 12 septembre 1921, papa Simon Kimbam, il y a un comité qui a été mis pour le Kangaï. Le commandant Snok. Ouah, tika la gana kamba pona kuluka ye, akanga kaye. Nde, toye pena, le 28 septembre 1985, papa dialungana asali accident na kikulukuta. Le 12 septembre 1995, inauguration ya sanctuaire, pa yo batiaka banzoto wa papa, pa yo ba exposaka yango. Lingo mara gomona ke no, bisika wane komi pe bisika moko bisantu o mutu pa koki ko kende assembler a se recueillir
nde papa Ndombasi abimisaka mbongo na ye personnel a superviser ba travaux wana afuti na batu nyoso basala ki don sanctuaire oyo pa iba tiaki ba nzoto wa ba papa nde yoto yoko ba musuba gulubake ba papa Ndombasi basali loko te na lingombo non papa Ndombasi mutu asalisa ya Ndombasi Congo wana tuzolo bilaka quelques dates la kaka na septembre toye pena le 4 septembre 92 intronisation tozo ki date wana papa biangenda atiki biso le 8 juillet 1992 automatiquement papa di alungana muto azalaki adjoint na ye a remplacer ye tala simplicité zagi na batata wana mais comme papa di alungana zagi ne précédé avandi azeli le 4 septembre 1980 donc ma papa va couffer la 92 donc na septembre 93 ne papa de Alungana vidéo na tiela kibino lobby ya kulaki sake mingi ba lingi ko loba na biso ke papa de Simon ki mankangani il fallait kaka famille de tiaye non non Lingomba mutu atiaka. Na yemisa bino meme na livre vert ke papa diangenda loba. Malgré yeba yike musala wana ya ye bandabu mwana na ye. Mazela ki lingomba batia ye. Nde ya mwaba benga kinganga semwa kimfumu tumbwa. Bako mitiaka te. E pi papa diangenda na livre vert akoma ke. Paiba mbuta bakenego sala renyo wana. Ya kotate bandeko na ye pe bakotate. Meloko ezali kamwanzambe bambuta balongwa na renyo ba ye balobi yo. Nde papa de Alungana pe le 4 septembre tango baponi yo mokonzi ya Lingomba désignation na Lingomba na biso sale makana molimo na révélation divine nde tango baponi yo bambuta fo ba approuver ba membres effectifs église ezali ASBL association sans but lucratif. C'est ça l'église. Pendant l'État reconnaître l'église, ils allaient ASBL. Non, na ASBL, ou anate, na ASBL, ils allaient que association moko familiale. Non. Ils allaient Lingomba, Yabikolo, Nyos. Nde batouana, ba membre effectif, faut pas approuver. Nde ekoti na l'État. Or, tant batie, papa Simon qui mange le 26 août, et le roi ne sale makiti. Nde tokoko tape na masolo na biso na kolobela likamuru yango tozali sikolo na likambo tolobela ki ya mariage sije wana vraiment na zuba coup de fil et belé ya bana na biso ba leli mobeko ya koloba ke surveillant na surveillant bakoyi kobala na te je te ki bakoyi kobala na te. Eza mobeko ya Lingomba te, eza mobeko ya groupe. Eza mobeko ya Lingomba te, wana na lingi d'abord to yeba yango. Keza mobeko ya Lingomba te, eza mobeko ya groupe. Mais si koyo, tant que to tie mibeko na groupe, il faut pas que b'exception eza laka. Na kopia bino exemple, na faki, puisque na lobaki kaka me, na kote gina mouzindo te lokola na zui, ba question ebele, nena ko meka ko kote na mouzindo. Na faki batu oyo bazali ke ba musicien ba bala bana ya musicien bazali ebele ndatanga ika papa kina abala mama ali ezaka papa kina te mbuta le 40 mwasi na ye zek mwana musicien ngei sadila l'un des meilleurs trombonistes que notre faki compte mwasi na ye mwana ya musicien. Tozali na mwana na biso Laurent Mbadu. Leki ya papa Sidia. Abana mwana ya Mouta Bertelo. Kala mingi ta mariage ya Ronaldo. Ronald mwana ya papa Dona. Deuxième personnalité ya Faki. Abali mwana ya musicien. Mwasi na ye. Tata na ye za musicien na reine. Mais pourquoi soki ekomi ya Batumususu ote bangon kamba autorisé. Pourquoi tolinga koko se la papa Simon ki mankanga ni makamba.
nkamba ko autorisé pona ba mususu bonga boya ko autorisé pona ba mususu ezala na jete ki eske na jete ki boko ki suko lobela mobeko yake jete ki na jete ki ba ko iko bala na te di moment ou papa ba nimbadio fondateur ya jete ki abala mama masaka président bali vice président est-ce qu'on peut encore parler de ça vous savez comment on n'a pas été ça ok le loyo bana na dirigeant kutu bango bana bango bien pon banquette na sali papa l'ontadi la abete langa li solo yena mama jeanne babala na bazali bango balé na chorale ya na ba 1956 ou 57 wana chorale ya ya l'opori tata loso moi si na ya azali moi na chorale azali moi na chorale de dirigeant bango ne ba fondateur ya chorale de dirigeant tata nsambo andré moi si na ya azali moi na chorale et loko babo ya kande et kobo na kati ya chorale ya wana soko zui moi si na kati ya mouvement il faut boy bisaba mbuta bayeba bayeba kwa kato bino bayeba donc copinage ne parce que sikoyo ce qui besoin lobake bana donc to lobake musicien la musicien ba ko bala na te donc musicien ko bala mwana ya jete ki donc mwana jete ki ande ko na ete to lobaka ke biso ba kimbangi se to bala na kalisu te hein oh papa de ngenda jour musu tozala na église na kimbanteki batulukola ba papa nkazi ba koiko témoigner tozala ka biso nyoto ba papa sidia ba papa Alexis te kasala ba mbuta ku baza ko pesa ba communiquer pour leur na communiquer mariage ko pesa ma ko yozo amino pe ba 15 minutes na mokolo bo elibala kingande ko salema pasteur kingande ko sali sango mubale sa batangi 5 mariages ya bande ko na biso ya basi il fallait ba bala ba non kimbangi papa djangye na le azu mi kwa bi ah et ça linga passe ba communiquer nyo sur le kia kaka oya ko bala no kimbangisi oya ko bala no kimbangisi est-ce que awa na kimbangisi na lobite ke na boyi to bala ba banani mususu me biso moko na kimbangisi mi bali bazate papa djangye na lobi nga na mona kake soki mwana na nga mwasi abali no kimbangisi zaka passe pour atika la kimbangisi toi ya lisu nanda kwa nzana siko lelo na faki ba bana ya ba musicien mtu ba benginge bele ba lobi mingi ba lingina tanga komo na bangote ba tuli na sansi nyi moko ya lobi ya zwaka mubali kaka pe mwana ya musicien ye pe mwana musicien ba telemena libala wana ti lelo papa mbote mundila mwana komi ikeya lelo nga menopause mula nini oko balanga qui m'a bangé comme il a des pas. Eh, papa m'a dit à Sambela qui a eu une zemba bar. Oh, bon, mon bisou, tu as l'air qui m'a enseigné. Tata Vilakani Nestor, Azaboteya. Aviva tata la mama. Bazabotin, la bisou, mon lingo, mi bero, mi sala. Solito, sale liango, te fumalong, avandia. Namukola souka. Ha. Toroye manzembo, ngana morning passi, yampambe, ngana morning passi, fumalong, avandi. Mumbo chaga, bandaling, mama, popote, milaganga. Papa yalala na centre d'accueil ya za boteya. Ba tata na ba mama moni lokola ba lingo ye ba kimbangu te. Ba ngomo ko ba ndi ko ye Afrika moto. He na poto malili Afrika. Wana tata yalala fuma no wa vandi. Ayo ke leke amwa. Mwana wana ya mwasi ya lobi lokola ba boya libala wana. Mi ba le bele ba koma oye langa ka ba no kimbangisi. Tangu ko bandane mwa muke bo moni ke dimanche onga fona ke nda wanza. Le roi Bissou a porté tout ça. Il y a un dimanche où on a l'ingique, tout le monde a donc, depuis, chance n'a pas de rater, ça fait 5 ans. Si on a tout le libalo et l'ingique, ça les maoui. Moi, na moi, si on a. Boboï a bala, puisque, Azako bala, moi, na ya musicien. Si on a fait, batounion, ceci, ba yabi, que moi, na wana, Azaraki, moi, si ya kingane. Est-ce que mi bali musu penda mi bali ba koya sou simana ye bon mon a tete bolimbo tout sa mo na wana pour déjà ba yebe na ke mutu biso mi bali to sa bon mwe un peu difficile pour na kende madame na ye balanga te to ye ba ka ba passer na ni te mena ye bi penda ke azaki mo sa ki ngandi ah ba ezara comme ta ke do bala yesu
tuyebi kazala na pase na enga pe na pase na nga me na yebi ke kingande azali ko bima na yawa na paroisse nana kinubala yeli susu et puis ceux qui totali réalité na biso na poto ba tata na ba mama groupe ye leki na batu ebele eza faki ce qui veut dire que ba musicien comme tozo bota na bana basi na bana mibali o baze belé na église za ya bisopo groupe leki na batoza siko tant tozo ko interdire bana wana ba bala na té kusoma na té ke to tout le sabbat mon ko abenginga pesinga na mawa abi papa mbote mundia tel que je t'appelle ici nazali donc aide à coucher je travaille à l'hôpital aujourd'hui papa simon mon kangani me voit. Nous avons fait 21 accouchements, 25 plutôt, non, oui, oui, 25 accouchements. Sur les 25, il y a eu 4 garçons et 21 filles. Et dans ça, il y a toujours statistiques où on a que basi baso bota me belé ko le kamibal. Si koyo, tout balanate, moi la musicienne, moi la musicienne. Musicienne, musicienne, de m'occuper. Donc, bon, non, mon écoute, tu n'as pas. Pourtant, mon papa qui n'a abali ma mari, et n'y a pas de m'béko en équi. Si vous avez un camion sur la tangue, les binons, on a un mariage, on a plus de binons, on a un bout de la bison, on a un pot de l'eau. L'imissant à l'équipe, on a un papa en compte. N'habite pas, on a un soko, il est bien. Mais mariage, il y a Ronald, de Salema qui n'a pas de pour moi, la musicienne, abali, pour moi, la musicienne. Bon, oyo, bozo, pekisa, oyo. Bana musicien ba bengi ngaje yi de coup de fil na ya poto na ya afrique papa lobela likamboyo et comme pas tata mukonja boule hein Jean Pierre Matomène moi si na yi moi na vieux sebous je sebous ça qui musicien na kam pourquoi deux poids et deux mesures na jete ki yo loba jete ki ba jete ki te mais papa ba nimba do bala mama masa na dirigeant yo koloba ke dirigeant na dirigeant babala na te tata nsambwa bala mwana kural na ye babo tobo yinde ekobo ekobo te et puis na mubeko na biso na lingombe zaka lere bolingi ko banda likambo libala même lere ozo kende kokanga lupangu fo bankengi baza ba mkondinayo ya mouvement bazala bayeba ke mwana mwasi na mwana mbali yo babandi procedure ya libala bayeba ko encadre bino Mkenge ya kuhiko kuta na bino na nzela Suke za na posuwa mabeta Abia alikamboto yebi yao Donk bambuta Eza la kuna na nkamba Botale la biso likambo Suki bomuni ke mobeku wana bolingeza la Bolo baka ke kimbangise na kimbangise Tobala na kasute Poto waba ndeko biso nyos Eza na ana jeteki ndeko ya frikia ndeko nama Eza na ana koreki ndeko anani alo Umu mobeku wana vrema Papa simu yumbao kianga nipa yo zali Mama Sidoni lobela biso na no mbeko e pa papa na no oyo. Bana na biso abasi bazo tula bakomi ko bima libanda. Ake no zope mu bale no kimbangisa komi ko pekisa yanda kwanza. Siko pasi ya mwana wana nde na zo mona. Na zo lu quand même numéro na yena meka ko lendi sa e pasi ya mwana mwasi wana. Parce que pour to koma na niveau ke mu bale azaki deja na facture na maboko. C'est que si bazo ki basal Si ma somba ki ba bilamba, mubali si a bandai ko somba biloko alibala, se ki ba sali combien de temps? Si ko bo zongi si mwana wana na si ma boule. Mwana mubali se, se bien bon. Ake loko drage na yesu ke pa yi mousous. Me mwana mwasi, men mi beko mousou to otia, na tele me la ka mbeko ya kono bake, mwana mwasi, so ki mubali a senta ki ye li boso, ba sa oblige kaka fo ba sali alibala ya, ya mercredi. Non! Tant que papa est à la quitte, papa l'a dit aux autres, c'est l'ingomane, n'est pas tatane, n'est pas tika qui a. Bon, lui, ça n'a pas besoin d'exemple concret. Maman Christine a Zouakazen. Maman Christine a ça, l'ibala n'a pas l'os à la loup. Ton agissage, à banana ma tête, à la cavoine. Alors pourquoi pas deux poids et deux mesures? Parce que tant que ton sala bon, au garçon, va comme ça, ton le garçon a un pied gauche. Ayebi ke groupe oyo oyo ba, ba cérémonie sale makama kase za faki na pied gauche siko pied gauche amoni ke na sentaki fi balobi soki na bali ye cérémonie kozala te ba ko décorer ngati akusani atiki fi wana komi fi mère abandonnée
akebozwa mususu kaka po lukake a bénéficier na ba honneur wa nyonyos chikoto tulisi mwana mwasi toto tulisi yete bon ba oyo pe biso to lobake bazana droit kaka bango ba kosala libala pe to po ba sentaki na muti yo yebi ba zemi boni ba longola yo yebi ko bima boni ba bima panda ta wana nyos qui est saint qui ne l'est pas. Donc ba papa au lieu que toujours akaka mibeko na lukutakanu ya kosala bandibi botale la biso na likambo bana na biso ya basi ba komelinga ba benginga ba bi papa mbote munjile to tulie mubala libanda pele la komona yo bilongola kitambala na biso to longola katabiale va te faire solide nini wana balobaka wana moi je veux pas voir une femme toujours avec des mouchoirs de tête là. Si vous avez un soir, moi la musique comme tout le monde en rapport, bah la musique comme tout le monde est belle. Moi la pied gauche comme tout le monde en rapport, bah la pied gauche basé belle. Hein? Alors si vous êtes limité babala na. Mais oh to bali sagi bango, une exception ni. Wanande di comme tout le bela qui est allé libal. Tous à peine à point mon souci fallait tout le bela oh est allé. Likambu ezali ya fusion ya ba paroisse vraiment ba musu bazo kanisa ke pasteur national akosi te pasteur national akosa kite papa a solo la kina bato yo pasteur national atangi na mukanda e wana eza souci ya papa ya utakal ba paroisse na biso na poto na zwakaka Saint Denis na Saint-Ouen, vous avez la paroisse amenée. Chaque mois, mon Saint-Denis, na Saint-Ouen, ma bimisa, pour na refouter ma paro, ma babassade, ils allaient 21 000 euros. Tant que vous soyez à Montréal, tu commis à 26 000. Ceux qui te suivent, il y a Blamnil, te suivent ceux qui y a Wap, tu commis à 30 000. Donc chaque mois, l'église kimbangiste, a bimisa 30 000, tant qu'à pas na louer basal, sans compter. Le roi de commune national, ce qui événement, mon recel, mes dates historiques, bah, quand on reçoit ça, notre ressemble, la mission, donc nous sommes dans des 40 000. Ne papa, mon ami, que, au lieu de continuer, qu'on gaspille un bon roi, madame, ton Luca et Sika. Bah, paroisse, nous sommes ça, pasteur national, n'aille place, on a d'accord, na cabinet, et bah, on to critique ka tozo critiquer le souté mais tozo pensa ba vie cabinet za papati muto biso kokiko koko lobela le contrat za papa tout le reste to tigali to akabat to kope ko beta li bako mais soki ya solo pasteur national parce que ngai bien na monique procédure à pasteur national voulant bien faire à kenegi mwamba ça veut dire quoi. Mais si le pasteur national a l'ouki que ma paroisse n'y a pas de nom de Sanganadikou, dès que tu as eu place. Mais si le paroisse n'y a pas de nom de Sanganadikou, n'y a pas de nom de papa. Et puis de deux, ma paroisse n'y a pas de nom de engagement, pas de nom de mais on a pas de recherche dans la ah, on a, en France, tu as commis 2000 ou 2500 bandits. Ce qui va tiki paroisse na paroisse dans un premier temps, na place na. Mais, ba pesi biso que chaque mondimi à Paris, po biso to piaka, ya France. En dehors ya makamuna biso, basa la biso 4. Ya 10 euros, pour na achat. Donc, na moi mon koto ba nozo 25 000. Na 10 mois to kokoma na 250 000. Ba tata ba mama biso to vanna, po toi. Compte moko boye komi na 250 000. Banquier remémo na restaurant. Banquier. Ba koupe sa biso crédit même ya 1 million. Ne si ka on est ton louki si. Bon, ça l'on biso foto zwa. Comme ton loba ke to komi ba 2500, fais a sal moko ko contenir au moins ba 4000 personnes. Pour te sembler, on a biso nyos. Le rezoami et ton ami na ba norme na biso. Ne le wana ba keko yebi sa papa. Bon papa tozui esika papa ne mouta repona mukonjio yo akotamu sa paroisse wa mais ko sa la mo di kubo ye tozo mona ke pasteur national akosa ki na yete makene ki mwa mbao mais tozo pe d'accord te na cabinet
yako comme la pasteur national blanc qui a sali fotini. Il fallait pas comme la yeba orientation à ton moni lettre na yo, mais madame il fallait sali la boue tout que ben a yepé na téléphone colobane que pasteur national ne moi non que moi m'bangou mine pour yemo ko susu abongi sa lettre na yé. Mais le fait que tu sali li en bongo tu diminuer autorité na yé. Kaka bino kabine moutu botia ye wana toloba soki si ordre ya papa kaka bino sigo ba pasteur wana parasho ba kotosa ye ndegeni. Est-ce que ça valait vraiment la peine annulation de la lettre? Moi je trouve qu'il y a une entorse administrative parce que n'a pas exemple biso na Kinshasa to benga ngo ba préfet awa ba benga ngo ba proviseur. Yepe papa Ntimba mpa ko ya signé mukando a koki ko yeba likambo. Pourtant on a zaki proviseur na institut au tokobenga ma chakado na diala. Papa Ntimba mpa ka zaki professeur à religion. Na uti réunion na bongolo na zokota. Na kuti bafuka misi mwa na classe na professeur a lobi na ye atala misu na moyi. Biso pédagogie tozo pas papa a vous dit on punit pour corriger, on punit pas pour nuire. Et on doit punir avec amour. Moi, la fois, comprendre que peut une punition pour nos salaires, ma bête, mais pour la bonheur, naïe. Naïe, na tout ni moi, na wana. Na na fouka, monsieur Abina, na professeur Kingad. Na moni que ce qui n'a na robina, moi, na na telema, autorité à professeur, wana yukita. Na ke na koti na bureau. Na kini directeur de discipline, bengala na professeur Kingad. Professeur, wana yé na bi, prof. Ba pesa ka moi, na punition pour corriger yi. Yo pisi mwa nana pinisho atala na mungi. Yo ebita lula misu. Soki misu ne kufi. Yo moko kene kotele misa mwa na wana. Soko zana pinisho mswa ko pesa pesa yeme. O wana na hada korte. Profesor akei. Atele misi mwa. Komisa mwa na koto sa yi. Mesoki ngandenge na yagi na robe ale. Lève toi. Comment il doit te faire comme ça? Il sait pas que tu peux avoir mal aux yeux. Mwa na wana koto sa yi sou professeur wana. Ne ba papa na kabine vraiment. Pasteur national, a zappé mon conjimounen. Mingi pe baza retour. Oye, pasteur national, a zo sala pona nini. Oui, ba proposition et l'Obama gina l'Okutakanu. Ezali ba proposition. Jusque là, papa nanou a signé ya mwete. Na ba proposition ba l'Obama ke, ba poste ya ba pasteur national koufa. Mais ba l'Obama ki te karma, puisque il faut papa a signé. Papa pa koui go l'ongoula yango. To papa pe akokiko confirmé yango nde wane zali quelques points oyo to lobaki to lobela na avant to kota na likambo na biso batata ya mama na lobaki likambo oyo eza kotumisa biso ya kosangana ya lingomba yango na baki ke bandeko na biso na 26 mingi baza kokanisa ke papa simo ki manki angani a komi na position de faiblesse a zui pression moko quelque part. Non, yango to tangeli bino mukanda mwanzambe ke sentinelle abeti nde clairon oya kozonga na yete na mukola suka makila na yetanga mana mtu na yemo moya kozonga yoki mbele ya papa simo ki mbao kyanga ni azongi a molimo na ye ebika na kuzu example po bomo na penda keza ide na bango je crois biso nyoto la ndagi maloba papa marto. Papa marto lo bigo komo lo bato zonga sikoyo. Pour le monde qui a commis une difficulté, besoin de tout son à tout le monde qui a bien au l'année qui m'a l'obé à papa. Il est allé plus loin pour dire dans le cas où numéro à Yazako, ce qui n'a pas dit n'a pas l'obé à yé, à n'yon a bien open à bien bien. Aux hommes, on a même un papa par au sacan abiso, papa Zako à n'yon, mais n'allez Nathalie n'a dit oh, papa Marto, l'imisangaï papa n'a pas n'a zone n'yon à nan. Papa Zako à zone n'yon abiso, t'es papa Zako à n'yon à n'yon. Je vous prends un exemple. Papa n'a pas condamné dans le camp. Depuis 92. Depuis 2002, il y a eu 23 ans. Au Kokata, il y a eu un cimetière à Tata. Il y a eu un cimetière à Maman, il y a eu Maman Bibi. Il y a eu un droit au Kenata pour se recueillir. Il y a eu un cimetière. Il y a eu un cimetière. Les loyaux, il y a eu un cimetière. Il y a eu un exemple dans le pays. Mboka na yo ya mama bibi eza wenu ya ba papa eza nkamba na botata na bango.
po ba papa mboka na bango na bo mama ezali na kingombe mais baza ozana droite ba ke mokunda yo na cimetière na mboka oyo bakunda ba tata na yo nana yo nyonga nga so na kuvina nga ba ke kunda nga pa na biso na repesso exemple po mona bino de bo nyonga cousin na yo azaka pe professeur na nga John Mpukuta. Je crois qu'à Robenga, maman Bibi, tata moi si ou maman Lek, professeur John Obaye Bakiye, a dit prof anglais na bongo, longa tang sang anglais na bongo. Professeur Wana Akoufi, a kendegene na 3T, a kendegene pe na 26 cité. Ba monique foba kendo kunde na moka na bango wenu. Ba tata ba maman. E bembe wane longwa Kinshasa, ba komi na libaya. Ba yibi si bango boko kota te. Mais mboka na biso weno babi bokota te bampa e bembe wane zonga na Kinshasa batia ngoli su na morgue tiba kende voluka place ya ukunda e biso ndete onyonga e pi pepe marto e zane loko mwo bo komprende te e loko bo sara bozako amwendrir ba chance ya bana na binu oto zako benga descendance po bana na biso bazo mona biso bozo saka na biso parce que to landa ba tata na bino to yebaki ba tata na bino tant to tala soki to tali ba tata na bino to supporter mais bana na biso ba yebaki ba tata na bino de ba yebika bino na o bo sala wana to ti crois que l'air vraiment bana na bino ba kotika la ils auront encore le monopole et pas bana na biso na kaisina succession ango na libumu ya des lignées à Simon que moi je crois que kulungwa. Et puis, ce que je remarque, c'est que je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je papa Mbelolo a sali sa ki bana ou papa Tami Bakoto. Il y a trois Bakoto. Ils sont restés, je crois, jusqu'à 2h du matin. Il faut que je propose à tenir. Je crois que ce que je suis en train de me faire, c'est que je suis en train. Parce que toujours, nous avons en train de me. Papa Simon qui manque un analyse lingombe ça et puis mignon tout ça bah fanatique dans ton lobe na binoke bana ba papa mutu ba kabola lingomba bolingi kondi mate oh mampai bana ya ba papa na date ni le 28 mai 1989 na centre d'accueil ngana zala na nda kwanzani papa de ngenda azui maloba atuni biso botele loko moko ya contraire na nzoto nanga. Batu batali ba papa bobe batali ba mbuta tukembo so bano ba papa lobi ya ngote bano ba. Mama wana komone zaka mama monga je kwa ba nako sa na presse awa na busu jano lupango wana epete so ke zaka lingomba eti lo poria za iko repete wana mama wana nda tali abi papa na remarke wana ki chaussette ya bleu na ya noir papa lata ki chaussette ya don père de chaussette mais demi père koto noir koto bleu papa bia yo muto longi bomoni bokoye ba mon mukulu mususu chaussette zaka père et kabwana kati la père tam chaussette kabwani elingolo bani lingomba siko mute ka meza chaussette lingomba mute kabwani. Chaussette zara na makolo anani na sa makolo anani ya papa ya mutu alatia. Donc papa denye na voulait nous enseigner que lingombo yo ke kabwana na mikoleko yame ko kabwana na makolo na nga. Bala na nga mutu bako kabula. Toke pli nwen, batata ma mama. Mingi balinga kotia li kamwana na mutu ya papa zako. Non. Le 12 janvier 1992. Totiaka video wana mbala na mbala. Bana yaba papa bangonyos. Batie papa zako porte parole. Malobo papa zako aloba ka eza ya papa zako te. Eza maloba, kom papa zako ayeba ki Kongo, babongi saki yango bangonyosu, ke oko loba boy. Papa zako aloba na papa papa. Awa yonzo lobozo kende na yo. Me yeba yango ke soko ke ili ngombo na sima toko panza yango, poto yebi tina na yango te. Nan a mouna vidéo anadi. Papa Zako n'a pas parlé à son nom. Papa Zako a parlé au nom de tous les enfants de papa.
banane va pas dire le bangoti. Lelo yo na landi bande ko na ngola ba pesi position na bango mais ngai okamusa ngai te motuna nga na za ko tuna. Est-ce que lingombo ya papa Paul na ngole za 26 égal 1 et ça 26 égal 1 te pour na 26 égal 1 o za na RDC bato baza kuna ba mibenga ka ba adjoint donc ba reconnaissera papa Simon qui manque ngani comme titulaire bango ba adjoint. Mais na lingombo eza na ngola papa Paul aza adjointé. D'ailleurs papa Mvila uti ko lobango leader chef spirituel. Si ko papa Mvila akimi onye a interviewé biso zana besoin maloba ya papa Arma. To zana maloba ya besoin ya papa maloba ya papa Christophe. Papa Paul pona biso to koma kike maloba na ye poto ni mawo penza susu eke nini papa pour la tsa testa den testa den ikuta combien pour confusion koti trop batata na mama papa pour la tsa testa den mbongo te mtezangiye parce que nenga na bagina bino ke posio to komi na wopona lingomba e komi serpent à trois têtes. Première tête poto ono bela bana ba papa eza bana ya ba papa ke dia lungana ke ngani na nkam balobi ton lingi batuana bazonga mais toana deux conditions. Condition liboso fo bandima proposition ba papa batika ki chef spirituel moko na deux adjoints et puis ba yana papa politique et puis mingi to critique papa mbenza ngana holo babo papa mbenza soki azala ki muto ya lokoso ya mutema mabe papa mbenza akwapuye proposition ya un chef spirituel na deux adjoints non. Parce que au moment où nous parlons, Bakimbangi c'est rien au na boye la bino po boza ba réaliste té. Le nom ce qui papa Simon qui m'a encangani. To bomba souté, ana nzoto. Kwa la kasa kei. Candidat potentiel ou à remplacer Zanan. Papa Mbenza. Pour na lingoma na biso muto ya tika la kana mfumo la kinongo. O ya tika la kana nkamba, yende mo konja lingomba. Papa Simon qui m'a encangani pa loba a répété ngo deux fois. Alobi ngai ba laksanga muto nga la kotike la bukunzi. Mais soki lelo aza soute, na kotike la o aza pene na ngai. Ki papa Simon ki mauki anga ni abimaka. Fungola ki nongo tika la kana papa Mbenza. Me lelo papa Mbenza nga alobi eh, ba djwe wana mi bale ba pona ki ba zonga. Eska za mabe? E pourtant yebi ke, alinye kuto aza muto mtu alo ba te ba zonga te pwa yebi ke yende muto azali en position ya kozwa ki bukunzi. Alors, tu as critiqué pour l'ami. Voilà, serpent, tête à l'ibosso. Tête à l'ibale. Et ça dit, il y a 26. Il y a d'ailleurs, il y a un gros balobé qui est en train de faire. Avant la zone, il faut la zone à la case, il y a le 26 août. Donc, il y a 25 à juin. Et papa, c'est moi qui m'a dit, je suis en train serpent, il y a un tout, il y a mis ça. Et ça, quand on a battu, mi balé jusqu'à là où on a yokaki, y compris papa Arma. Oh, monsieur, on a autant à comme on était pour la solo, il était mon peu papa Arma na solo, il y a Bazali prêt, il y a proposition en aya, un chef spirituel n'a des adjoints. Mais bango pe à condition, papa Paul a dit karaté. Il y a un peu de choses au baké. Mais qu'est-ce qui empêche que le camion à papa Paul, Bazali, sa test ADN? Lem souba tu bakam sa ke test ADN fo ba ke no kundo la papa ki soke non papa Paul a botami na mama Hélène papa Christophe papa Michel ba botami na mama Tsalou bazui makila ya papa Paul bazui makila ya papa Christophe ba ke na mon laboratoire ba tay test ADN soki eloko moko de commun bimi soki ba na géniteur commun moko soki bimité donc les sont tombés. Pourquoi hypothéquer l'ingomba kaka parce que boy papa Mvila na moni au sali interview à papa Paul Kina Souka. Mais question on a ya test ADN au tourné libiso en moté ngai na zana na tribunal quand maman na ya fundara papa lutou. Mais maman na ya sengaka ke soki moza ko tia tembe bonjour Paul bon sali sa ya examen makila. Mais tout sali sa examen makila ango comme ça tembe si là. Mais vous voyez la biso kaka boyete pour tout ça quoi embrouiller bandi. Ba tata ba mama.
lingomba oyo poto ke na fin ya émission na biso soki biso moko to sali makasi te donc solution ya ke lingombo yo sangana esati d'ailleurs nazo clôturer na koloba likambo papa diangenda apesa bana papa ki solokele ya suka na zongeli na likambo na ngawa apesi papa Christophe kombo tusimbana papa diangenda mutapesa tusimbana lingo loba to simbana serons-nous la main dans la main papa Michel na yeko landa ye apesi ye kombo Zola Diovanga. Zola Diovanga ça veut dire si vous voulez le faire ayeko suka na mama Solange mwana ya suka ya mama ya papa ki soloke la pesye kombo Kaluyitu Kako ne soyez pas surpris ne soyez pas étonné donc moi j'ai trouvé déjà la conclusion ce qui bana ya ba papa ba kolinga ko simba na te donc vokaluzola simba na ko kaluzola diovanga ko volwa simba na Kaluyitu Kako mumo meta kuisa. Mutu moko ya nota kandoto amona ka 9 cercueils. Na libota ya bana ba papa. 5 cercueils. Deja si atanga angu. Ndenga kumela anga ba kombo angu. Je crois que tozo risque to kota na etape ya 4 cercueils yo etikalaki. Et sa posa na bisote. Bandeko na biso bana ba papa. Batala intérêt ya église. Na kusuki sana lisese na nga na lobaki po mingi pe ba interpreta kia mwa mabi. Lisese weza ko lobaki, renard na kok. Renard azaka ko banga kok. Aba na wakanisa ke kreto weza kana likolo ya kok eza laka moto. So la monika kok renard akini. Muko msu kok alobi na yeme, okima kanga pourquoi? Yali na kima kana zika na nani wabite eza moto te eza na honga parti ya musuni na ngabi no soko lingi simba renard a simbi bo ah loo na baka na ngaye pam depi wana renard akoma kolia kok na lobaki ya ngono na sans ni lelo bana ba papa ba prouve biso bango mtu tofuka mela ke biso toza na souci ya lingombo yo koleka bango moko 90% ya bakimbangisi ezala na 26 ezala na nan sauf ya ngolanga na otanga bangote po bango ba église mususu ngana tuna question est-ce que papa Armand vraiment ko ikolo bana biso vérité que y a approuvé statue ezana ngola o papa Paul la côte chakuna il a approuvé to papa Charles a approuvé ça c'est vrai vraiment bon si c'est vrai bon ça va ba tata ba mama. Je crois que le long de la mer, l'émission de la et qui malamu, sans malamu, ya septembre, tika papa Simon Kimbangu, abate la biso, toyoka, libondeli na biso, yasuka, totombe libino, mokolo moyenga, molamu, tozanga te, kokende, nabandako ya nzambe. Jésus-Christ, il sera présent à la séduction,
Amen. Amen.